Oyebi bato oyo otie na ngai na nsima, eloko te. Soki Denis, soki Denis, soki Saint Denis, oyebi Chantal Safu, mwana na ngai. Oyebi Chantal Safu, mwana na ngai na poto. Chantal Safu, mwasi ya père Double. Bango na Château Rouge wana, donc eza bango nde bandeko. Mwana na ngai asombelaka lopango, faut na bénéficier nango, mais naza kobénéficier. Qu'est ce que moi j'ai bénéficié? Afutaka mbongo te. Banda kota oyo, déjà 3 mois aza kofutanga mbongo te. Mais ngai na 4 mois. Soki ye Saint Denis akozala na retard ya makambo ya ndako awa, ndenge ngai nayibili. Monene ya pamba, monene ya pamba, monene ya pamba. Yango nalobi, bofanda ndeni. Liberté na ngai, tika. Nazokota kaka, nafungoli porte na bino, papa lopango abandi kotala ngai, donc azwinga mpe na makolo, amatisias. Mosala na ye yango wana, camarade na ngai, mosala neka yango wana. Nayebi te, nayebi te soki balocataire nyonso na mokili oyo bazala lokola biso nde toonyokwama boye. Nayebi soki nde toza boye, toza na baniongo ya ndako, tozoki kofuta te, mbongo eza te. Mais ata bongo, quand même boza bato, boza mpe na droit kozala lese nde eza na ata mbongo na bino ya garantie esili, ou soit boza na banyongo, bokofuta ye kaka ti yango ndenge bayo otie bino na motalaka boza nini? Tika, nakoka soko me ata mai ekita te. Ebovandeli. Non, tokosala ndenge nini? Souvent tobima, faut toluka mbongo tofuta, toza na mbongo te, camarade na ngai. Ndenge naya komona yo, ekomi koeleki ebele tomonani te. Awa boye nakei nani, bapesi nga invitation moko ya cellule de prière moko eza awa na seti awa ya Buisson Ardent, na commercial ka awa. Nayebi ke esi nakomi na ngai, nayaka mwa liboso. Problème te, ngai camarade na ngai, taka kolie te mpe omeli tasi. Mama, tika ya ndako kuta ozwi na yo te. Mama, oyo ya kolia te, nalelaka te sani. Nayebi ke mikolo mpe eke nango partout, mais otikaka bien. Ok, nakanisaka ozala makasi, tokende so ta cellule yango. Bon, naobenga. Ça va, nga nakende na prière kasi. Merci, camarade na. Ok. Nzambe na ngai, nazoyeba te nini yango ezokomela ngai, nazoyeba te vie na ngai, vie na ngai kaka boye kaka, vraiment libala, souffrance na souffrance. Bonjour. Mais depuis à quoi, hein? Beaucoup de soucis comme ça, pourquoi, hein? Hein? Attitude wana azopekisa yango, pourquoi? Nga si nalembi na ngai vraiment. Olembi? Olembi ngai? Nalembi yo te, bebe. Kolupango nyonso kaka azolobaka makambo etali mbongo ya ndako, tozofuta te, akoleka bojeton, makambo ebele. Papa na ngai, sala ofuta, nazala lese vraiment. Quartier mobimbo nasi na sambwe na ngai vraiment. Nalobi juste, chéri, nalobi locataire ya liboso na mboka azofuta ndako te, ezaka nga, mais difficulté ezali. Ya koyeba yango te, papa, oyeba yango. Akoyeba yango te. Sikoyo nakende kobuka, nasala kuna. Nazaka so natemi libanda ya lupango, bato baotiamisa ye babiloko ya bongo. Poani, poani? Sikoyo nasala kuluna. Oza kuluna poani, mobali, oza mobali. Soko babomi nga na nzela, to babomi nga nake yiba eloko ya motu, to bakangi nga nake prison, nde yo nako lupango bosepeli? Do makambo ozobisanga nde yango wana. Nakoloba ndenge nini te? Nazoluka ndenge naza awa, nazozonga mpo tobenga nga fenaka elime te, cope moko boye. Donc oye nona eloko te vraiment. Noseni okomi kaka soki obimi oye, oye na eloko te, kaka obimi oye, oye na eloko te, mais lupango tozofanda, ndako eza ya bato, faut tofuta. Bon, nga na boyi, nga na boyi, ese nga na boyi. Eza malamu te. Oza mobali, faut oluka. Oza mobali, faut oluka. Soki oza kolingaka bano kofinga nga ntongo midi poko, yo kosepela nango esedeni. Soki nabimi te, nazwi ntango mosusu mwa 2000, 3000, tosala ata loso mafuta tole. Bon, sikoyo. Mosi ya 2000, 3000. Mais naza yango te. Oza yango te, mais luka. So, bon, ça va. Naobima, naobimaka te, nabimi, nazwi te. Sikoyo nasala nini? Yo bimaka te, yo tika nga na ndako, yo makambo nga namona na ndako awa, yo nde bafingaka nga, obe nde balobaka. Afingo, oyebi ke eza injure par l'état. So tofundi, oyebi ke eza injure. Koloba biloko wana te, ozokanga wana, kokanga bongo te, koloba biloko oloba wana te. Makambo nyonso eza pani. Soki omoni non, ça ne va pas, okoko ezalaka makambo ya solo. Soki oleka liboka. Bonjour papa. Ezalaka makambo ya solo. Soki ozoleka libumu mpe, faut kanga singo oyo. Papa, yaka na. Ah, papa. Yaza. Ezalaka ya solo, yaka. Nazoya. Ezalaka momeli ya pamba ndenge aza. Ezalaka mpe ya solo soki libumu ekuswa obie koleka libumu. Soki okangi boye emoni esili mpe pasi. Eza bongo. Okomona kaka mwana aza mayele te, mais aza mayele nani mwana na ngai mongo. Ah. Mongo kasi ayebisa ye ngai papa kanga singa na omoni kosala su toilette te soki toilette eza koyo. Papa, nalobi eh, ba vantard yango ya nini? Vantard? Eh. Vantard ya nini? Moi tu rembourse à toi. Que vient après du papa naza kuya na lupango ya bato. Papa. Mais nakosala besoin naza nabosani ba pièce d'identité na ngai. Mais ezongo kosala ti toilette wana etondaki. Ti lelo osopaka mai. Papa nga nakoti combien de mois oyebisaka mamba toilette. Na 4 mois nga nasali nakotondisa toilette wana. Est-ce que ya normal? Eh, eza normal te. Ya normal te. Kolia boliaka yo na mwasi na yo. Bamusaka soki boza kolia fufu kati ya bato ebele. Surtout yo moko soki oza kolia nga mokolo lupango awa naliaka kutu ndenge wana te. Et puis toilette bokota yango mingi. Soki oza koloba mbongo na nga wapi awa? Mbongo na yo? Mbongo ndako ko? Papa. Mais mbongo basenga yango boye vraiment. 4 mois. Papa, 4 mois elobi nini? Oza foire. Napesa yo garantie ya 5 mois. Eh. Mais tikali 1 mois. Mais 1 mois soki osali après soki okelu papa osakana na ngai te. Nga mpe nayibilaki yo boye te. Funda ya papa osali kula fama. Na ye na yo awa mpo makambo ezala. Benjir ko nalingi makambo Benjir. Benjir nini na. Faut faites attention. Olingaka Benjir. Okanisi soki moto afuta na ndako na yo kosombi. Benjir lumana sala Benjir. Yo mwana ka na Herodia na ba Julien omwana yo Herodia. Papa. Aza na droit ya kobima. Droit ya nini papa? Na ndako na ngai. Papa. Oyoki? Tala. Nakokushifle yo. Quoi? Oshifle ngai? Mpo na monene na yo. Mpo na monene. Oyoka lisolo ya nzoka. Okati ndako na yo ambassade. Lupango no eza ambassade. Okati lupango no eza ambassade. Yo somba lupangu. Wese yango wana ezoloba na ngai napesa mbongo. Somba lupangu. Malamu na yo. Enfoiré. Ozotonga ozofinga ngai. Nafingi yo enfoiré. Ozofinga ngai. Bato kuluba okuyeba oza enfoiré. Papa Saf, donc vous êtes complice. Oh mais si moi moninga na ngai. Aza na raison. Je suis intellectuel. Pourquoi naye kolonga mosala? Na mbongo lupango intellectuel. Oui. Lupango ya bato. Je suis diplômé. Diplômé ya nani? Ya koko na yo. Hein? Papa, nakomemona na police na porto plainte. Eza Benji. Naila na police. Yoko. Ah, kasi ba police yako sponga na kende baya na danki bato. Ah, baya na danki. Danki. Ça va ngana ko prouver. Loko finga na na mbongo te. Lokola ngana na mpiake na mbongo te. Nako porto plainte. Porte ya nini? Un intellectuel comme ozo ingéré ngai. Yo tanga. Na, yo tanga. Yo tanga ne. Ne. Yo tanga comme eza pasi. Yo tanga. Malamu. Nafunda yo. Na yo papa Sam ozo continuer na ba bêtises. Mais yo nde ozo Oyoki? Naponaka ndako nanga mosusu. Yo moto olobaka ote camarade nanga azalaka bien. Mais bien yango yango oyo. Ngai nalobi olinga na porte plainte. Ngai na porte plainte. Ngai na porte plainte ofingi ngai. Nalobi bino kasi kobengisa français double double bokobenga double soki benga yango we. Ah, ça va. Bino kuma benga yango double. Ça va. Je vous dis que ke biloko bebisi alphabétisation. Na Belgique oyo osali ngai. Na Belgique oyo osali ngai. Na Belgique oyo osali ngai papa. Vanda na biso kobebisa énergie. Malamu na yo. Yozela. Bayebisa yo te na quartier nga soki nazalaka. Nalobi na yo na okejulo na préavis na nyonso na kozwa préavis. Bakokota pe te badike nga ojega. Yo kende kuluba na ngai zoba. Osali kuna soso moko boye. Malamu. Okosalela nini eyebani te. D'avance nakobima su te. Soki obima su te nga nasali. Nakobima su te na ndako. Nakobima te. Nakobima te. Nani? Nalaki oke na ndako nakobima te. Eza ndako na yo. Nakobima te. Atika ndako. Malamu. Bongo yo oza kuluba yo. Nakolakisa yo. Nakolakisa yo, je suis de droit. Je vais te prouver, je suis de droit. Je vais te prouver quoi? Ah oui. Je vais te rembourser. Na ndako ya bato je suis de droit ya nini? Nabosani fale nalanda yani te. Allez, sabot. Enfoiré ya papa. Kasi wana okokota lisusu na problème. Problème. Ozanga pe na Aza eloko te. Mwasi mokali ezaka ye. Oyukaka enfoiré, nzinzi ya mai eza ye. Nzinzi ya mai enfoiré, c'est ye. Maza na mbanga ya ndakumona ye mutu malunga oyo ke ndako. Papa! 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 Banani balukuli makambo? Banani? Nini? Eh, tali bino eh. Tali bino nga moni. Okima na bino kutu. Eh, yo lata bien. Aleki yo. Eh, namoni bango namoni bango eh. Balati propre, alati kitoko, boya basende na bato moko balati kitoko, na mwana citana boya boya mosusu alati kitoko, alati na manetali bino. Bato balati propre propre, bato balati propre, tusala bango. Mwana aza koluba, oza koluka ata lobi ya ebosani sende. Ndenge eza wana, parcelle yango oyo, parcelle yango oyo, quand vous êtes des bureaux de papa aza mpe wana. Aza wana, mais injurié, je n'ai pas compris, asali eloko te, afingi ngai, elema injurié, afingi ngai. Oui, papa lopango afingi ngai. Donc quand vous êtes des bureaux de, il faut vraiment kolandela ye, ce n'est pas normal. Ezalaka te. Asaka na esprit na ngai, bakoinjure ngai. Alobe ndaba oye wana. So balati kitoko, nga nasala bango. Papa, monsieur l'inspecteur, tu vois le type en question? Bonjour. Le type en question? Hein? Oui, c'est un type en question. On a fait des injures, j'ai dit. Un type en question. Des injures. Combien un type en question, yo? J'avais porté la plainte. Papa, oza kokangela ye. J'ai été promis. Maman, monsieur, écoute d'abord, maman. Écoute d'abord, pardon, papa. Écoute d'abord. Écoute d'abord. Papa. Leta na lupango na ngai afutaka te 4 mois. Naza inspecteur ya la police. Hein? Ekomi makambo ya la police. Bon. Papa, locataire aza mombu te. Papa ayaki kopesa kotika plainte kuna na sous 7 na biso awa. Alobi yo fingi ye. Moi? Oui. Ngai nafingi yo? Il est Oui. présent. Il m'a injurié. Afingi ngai. Monsieur, otiki déjà plainte. L'état sa mosala. Papa. Nake komelisa nkoko na ngai. Papa, papa, c'est lui le commissionnaire. Papa, yo zala wana. C'est le commissionnaire. Papa, telema tokende, s'il vous plaît. Okende na police. Nini? Telema ko papa. Telema mpo ozolekisa tungo wa mosala. Simba ye tokende na ye. Zila, mpo ngai nateli mawa, odangi kaka. Boyila kutema. Yoza tata mosala biso te papa. Telemisa ye, tombola ye. Nakotelema te. Papa, papa, on se soit aventure. Papa, on se soit aventure. Telema, telema. Nakutelema te. Tu vois? Papa bizange. Papa.